Mbote, uta Jeffersonville, Indiana, Ingumba Oyo, Oya Bota, Oya Musakola Botama. Moningami, Lipinga, Nzambe, Koisa Makate, Tozali, Utanabisa Ponaki, P. Nine, Oya Pesaki, et Moni Seli, Yayemoko. Moko pe ekele sana ya solo ba oyo aponaki pona koko kisa ba misala na ye ya minene pamba te na molimo na ye tokoki konunga molimo etelemeli Kristo ya Satana pe kotelemela ye akoki kosala eloko te liboso na biso pamba te tozali lipinga na ye koyisa makate Satana amuna atelemelaka emoniseli nyonso kasi biso tolingi yango pamba te tozali bayebalingi liloba oyo etalisami ya Nzambe lokola emoniseli na ya solo akovanda bomo na biso bikuki ya lifelo ekoki te kotelemela biso kasi biso tokotelemela monguna monguna nyonso aza na se ya makolo na biso tozali moko na ye mpe tokoki koloba liloba pamba te tozali liloba na ye kola tie na motema na ngai totanga mpe toyoka bikekesambo ekelesa ekozala baposo moko oyo tokobosana te mpo na moko-moko na biso akotalisa biso liloba na ye lokola atikala kosala te na nguya na ye oyo elongaka ntango nyonso ezali sikoyo nde ntango ezali sikoyo nde ngonga akopesa biso bomoi kopesa biso piko na kopesaka biso botutu kina emoni seli mpe yango ekokota mpe ekopunzapunza na motema na biso mpe milimo na biso emoniseli ya yesu kristo ezali buku ya lisakoli oyo ekoki kaka kososolama na bato moko ya lolenge moko oyo bazali na lolenge ya bososolami ya lisakoli biso mwasi na libala na ye yango esengeli mpenza na emoniseli ya solo mpo na koyeba toakotanga mpe toakoyoka mongongo na nzambe oyo azali kobima na mwa angelu na moyo misango oyo aponaki oyo azali kopesa biso litangiseli ya oyo eleki likolo ezali emoniseli ya yesu kristo oyo epesamaki na yohani mpo na bakristo ya bikeke nyonso ezali moko na babuku nyonso ya bibilia oyo ekomamaki na yesu ye moko na nzela ya bomonisami na ye na moto na mokomi apokalipse kapo ya liboso kotanga na moko kina mibale emoniseli ya yesu kristo oyo nzambe apesaki na ye mpona kotalisa basali na ye makambo oyo esengeli ekomakala mingi te mpe atalisaki na botinda ya mwa angelu na ye na mosali na ye yohani na oyo ye atatolaki maloba wana ya nzambe mpe litatoli ya yesu kristo nyonso oyo ye amonaki buku ya apokalipse ezali makanisi ya nzambe yango moko ekomami na nzambe ye moko kasi atalisi yango na mosali na ye yohani pa na nzela ya kotinda na tindami ya mwa angelu na ye yohani ayebaki likambo yango te kasi akomaki kaka oyo amonaki mpe ayoki kasi lelo oyo nzambe atindi mwa angelu na nguya monene mpo na kotalisa emoniseli oyo na mwasi na libala na ntina ete totanga mpe toyoka oyo elekaki na bikeke nyonso ekelesa tokoki komona na ekeke nyonso litonga na ye moke oyo etikali mpe bokangami na liloba na ye nzambe alobi na nzela ya mwa angelu na ye mpe alobaki na mokolo ya suka oyo ntango mongongo oyo ya momisango na ye mwa angelu na nsambo ya ekelesa akobeta kelelo akotalisa mabombami ya nzambe lokola etalisamaki na polo baoyo bakoyamba mosakoli wana na nkombo na ye moko bakoyamba babantina oyo ya mapamboli ya lotomo ya mosakoli wana kembo tozali mwasi na libala ya yesu kristo oyo azali kofina na bouton lecture mpe tosili kozwa mosakoli wana na nkombo na ye mpe ezali kozwa mapamboli tondimi ete ezali na mongongo na nzambe oyo azali koloba mpe kokamba mwasi na libala na ye oyo ekelesa oyo tokotanga mpe tokoyoka na baposo ya koya mpo na ye tozali baoyo ya ye tokokani na wolo babeti malamu oyo azali tozali yango tozali vino na ye solo tolongi tobongisami bobongi be tocami mpe komi makasi
kopona makana bolingone oya bopona mi ezana lokwa kobanga te tozali litonga o baziyoki misango pe sango na ye pe tozwi yango pe tobiki yango poso nyonso tokoloba mokimi na biso nde kopela te na kati na biso wana azali koloba na biso pe kotalisa biso liloba na ye na nzela soki bolingi koyoka lipakwamako ya molimo santu na ye bozwa emoniseli monene ya liloba ya nzambe pe bolingi kovanda na bozalisami ya mwana mpo na kotela mpe kozwa kondima mpo na linetwa boya kosangana na biso mokolo ayenga na midi ngonga Jeffersonville wana tokobanda botangi na biso monene na ntina emoniseli ya yesu kristo oyo eteyamaki le 4 décembre 60 na ntongo ndeko Joseph Branham. Nalingi kopesa bino piko boyoka to botanga poso nyonso buku likapo ya buku yekekekelesa oyo tokoyoka poso nyonso oyo esilisi mokanda ya Branham Tabernacle www.branhamtabernacle.org mpe na boyokani na minoko mosusu ya www.svfellowship.info yo koki kokomande buku ya bikekekelesa na babiro na biso to ya biro na bino ya ngumba oyo ezali na mboka na bino kokendaka na https://branham.org/p na bisika mosusu mbala ya koyakola pambola bino mpe shalom.